Soki olingi otala émission ya Kambangu info plus roro aïe na cliquer na koti YouTube na tala info plus roro pona mona bansango ya miziki ya culture pea makambo nyonso ezaleka o info plus o tala pe mona info plus otalaka wa. Bonjour papa. Tomoni yo awa lelo telemi kati na ba cher internaute pe bato balingaka mingi bato ya majorité. Tomoni lelo madame Niki Ayaki apesi bino nouvelle o batinelaki et pas à M. Trump alobi ke pona bino ndenge seni achaki 504 jours ya lobi ke ezana 2018 par rapport à makanisi wana est-ce que moni ke mwana mboka Corneille nanga kozala prête ya kosala élection na 2018? Je crois que nakoki ko répondre na mutuna na yo soki Niki Alei mutatinda ki ezaki kimpamvita kimbangu to Patrice Emery Lumumba mais le ko ezaki président na bango mutatinda ki peut-être ka tinda ki pona aya koyebisa oya biso mokonzi oya biso président que voilà États-Unis a besoin ya autant de tonnes ya cobalt, bazan a autant de tonnes ya besoin ya autant de tonnes ya coltan. Donc le reste là ça nous regarde pas. Ça nous regarde pas. Donc il n'appartient pas à Niki Alei aya koyebisa biso que voilà 2018 était. Je crois que soki ezalaki Simon Kimbangu mutatinda ki na va ko répondre. Mais le rôle est Simon Kimbangu te tina mote. Pour la position il y a Vital Kamerhe, l'autre monde a embrassé les sous bande qu'on a biso ya ngambo, il y a IDPS bande quoi rassemblement, a EBCP ministre nae a démissionné, même ministre nae a exécuté te alobi que za loko lazo ça la perte. Pour na ko ikolobani. Mais je crois que Motonio so ebi lo banzambe a ebi que Judas tango akimaka kolo Yesu, tango sa tekaki Yesu. O etikala ko yela ye na Bible bakoma yango te siko yo linga na beta lisolo ya Vital Kamerhe poani kende ko tuna Jolino Makela ko yebisa yo yazo kanisa ngala ka moto INC te c'est ça vision na bino ya kabiliste pona intérêt à population ndenge nungu ezokotabo est-ce que bozo mona te que le 31 décembre André keba ko ikozala na ngambo na bino eloko ezate peut-être nde mokolo bo comprendre que si makabila ka basi bazakate mibali pe bazaka Nenge Chole na baninga na ye baza tongo midi pourquoi la rue mais Chole azo bossa na galiboso à 5 ans la rue pele kakawana. Il y a une rue qui passe devant chez Chole. Il y a une rue qui passe devant le fils Tshisekedi là, comment il s'appelle encore? Félix Tshisekedi. Le gros là oui, il y a une rue qui passe là devant chez lui. Je crois que dans décembre tous attendent Hausse Pelisana. Ils ont bien. On peut passer du bon moment. Est-ce que vous souhaitez Nini pour la 2018? Tout comme les 31, bonne année. Surtout comme les Arabes, bonne année. Il n'y a rien de. Sauf ça, ma colonie, ça t'a osé. C'est échec qui a corné, non? Échec, il a échoué pour Anine. Quand il se pose un journaliste à solo bandi mayo, il faut poser la question au modèle. C'est ça. Pour la question, c'est ça. Je crois que Bino Bato à média, il faut que ça soit un sembo. Beaucoup de militants. Militaire ça sous propreté. Vous comprenez? Donc la relation mosa na parce que yango ndo na classe. Yo ngani kuto za na CV. Ba batu mususu a CV ya pamba depuis bagenda ko betsa na cyber café ti lelo to mona bangote. Mot de la fin. Mot de la fin c'est que décembre 2017 dans 10 ans té. Moto o bakana la moto yo adresse na yo yebité. Mais moto adresse na yo yebi aucun les poignées comme elle n'a pas parlé bo solo là bo silana. Merci beaucoup Bachar internet nabiso zalaki wana mwana mboka Claude Machala o azali vraiment na sir Bachar internet ko sala bino plaisir azali vrai kabiliste alobi na tina nini ndenge ni tozo kene na mboka ndenge ni makambo ko sala ma pona élection et ya parce que les camarades bakizali que moi je crois que nous avons besoin d'une transition sans l'opposition parce que moni batono so bazali ka Kabila sali 20 ans. Mais même période il y a 1+4, oui, bah, opposant la transition. S'il vous plaît. Mais tous qui n'avons 1+4.
Mais à chaque fois, on dit non, Kabila sali 20 ans. 20 ans, Nzala, 20 ans, Passi. Donc, bakotanga kombo Ruberwa te, bakotanga kombo ya Zaidi Ngoma te, bakotanga kombo ya Tato Bakanga ya Boma batu na Bangi. Jean-Pierre Gembe. Bakotanga kombo na ete, bakotanga be kombo Kabila. C'est pourquoi lelo oyo mututu eza Kabila. Na yoke sika batangi kombo mbuta gizenga te, na yoke sika kombo batangi kombo muzito te, na yoke sika batangi ko ata kombo ya mwana mobali oyo oya koseka pesa za congolais nani badi banga batangi kombo na ete. Chibala peo na moni mikolo oyo akomo be kongala bakotanga kombo na ete batango be kombo Kabila. C'est pourquoi moi je propose que nous nous dotions pour plus de responsabilités. Parce que nous devons nous assumer. Nous devons assumer notre bilan seul. Parce que Kabila c'est pourquoi moi je propose une transition sans l'opposition. Et même dans la majorité, il faut checker nani azana Kabila ti lelo. Faut comme une période après période de Juda. Pour tracer qui Kabila sakei. Toi ce qu'on a période ya Pierre na Thomas. Parce que mingi bako wangana, mingi bako tia tembe, que oyo babakaki na kulusu, yende muta sekwe. Tokani, merci. Merci beaucoup, chers internautes. Quant à moi, je tiens à remercier l'équipe technique. Il y a Infoplis, Moni Hussein Sassi et Nakordon Moustapha Malembe, mon deux jeux Lookman. Donc c'était là, moi Namboka, Claude Machala, Oboyebi, Alobi Natina Nini, Ndenge Nini, ba élection et ko déroulé. Soit l'année prochaine, mais à lobby mingi à lobby qui à lobby à lingui tous dans la transition sans opposition parce que bazai ko ça le côté bazo distraire biso peuple. Donc ezaki malobombo ka biso. Merci beaucoup Natiki bino to. Na pas ça lisusu. Naza ko insister na transition sans opposition pour ani. Pour ko na mutu moko azaki lobby Kabila yebela lelo a komi tongo midi pourquoi sous l'impulsion de Joseph Kabila Kabange. Ah papa, ata ko escroquerie yango. Population bato ya bongo so bokangi bango na cité na lobité bosa bango mabe bolongo la taba pina mituka mais balancer qui ville morte ba auto ko lancer ville morte mais la moni population a réagir par rapport à ba ebike ya ba aventure parce que soko landi mwana mobali oyo mwana moso a Tshisekedi wana o komone sunani Félix Tshisekedi soko landi ye ayebisaka bino aseka bino bano bokoyi na cité bino bana ba fonctionnaire ndenge ya banda soki komela miliki na bumwana komela tembo na bumwana tout ce que vous voulez mais soki bolandi bino bana ya matete bino bana kisenso bino bana nsanga mamba bana gindibula bana mutukuti na ve mais jamais boko mona clair na vie. Merci beaucoup. Merci beaucoup. On se retrouve à la prochaine. C'était Peggy Titan Kalonji, le parallèle de la presse. Bye. Saki Olingi Atala émission Yakambangu Info plus aïe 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 na cliquer na koti YouTube na tala Info plus pona mona bansango ya miziki ya culture pea makambo nyonso ezaleka Info plus tala pe mona Info plus otalaka